chez Astève, Binga, les boules à métro. Michoi, na quelle réunion? Et dit mon cher. Bala Saint-Paul, toujours meilleur. Toponi Akunga Okamba, Bala Saint-Paul et papa, au fleur, Akunga. Biso Bala Saint-Paul, Toponi o papa, Tolingi Boboto, Tolingi Boneko, Tolingi Esengo. Tosangili sanga Boboto Oneko Esengo Mbote mingi balandi ya Radio Lisanga bozali kolanda oyo ya bino Radio e Bengami Radio Lisanga pe e salami na Fondation Lisanga na kati ya mboka ya Damsko na Peiba ndeba mbote mingi balandi ya Radio Lisanga ndenge tokotani lisusu awa na mukolo ya leo oyo nito zali lelo le 21 juin 2012 ba mbote mingi place nyo sotu bozali tutika ete biso nyo sotu tozala na noble et juste. Tout peuple du monde à plein droit a décidé de sa destinée. La gouvernance au Congo, c'est une affaire entre Congolais. Pas besoin d'étrangers collaborent pour nous diriger. Quitter le Congo, la terre de nos aïeux. Quitter le Congo, c'est la terre de nos ancêtres. Quitter le Congo, la terre de nos parents. Libérer le Congo, c'est la terre de nos enfants. Sous prétexte de chasser Mobutu qu'ils avaient utilisé, assassiner Lumumba. 50 belgo-américains sous l'ONU d'autres fois va se répéter. Utilisant tout prendre des Ougandais, Burundais, autres voisins pour nous envahir. Résistant ainsi jusqu'au sommet de la nation, mieux nous exploiter. Quitter le Congo, la terre de nos aïeux. Quitter le Congo, c'est la terre de nos ancêtres. Quitter le Congo, c'est la terre de nos parents. Libérer le Congo, c'est la terre de nos enfants. 14 millions de morts ignorés par les médias occidentaux. Un génocide orchestré par la Belgique, les États-Unis et leurs alliés. Attendez-les. Quitter le Congo, la terre de nos aïeux. Quitter le Congo, la terre de nos ancêtres. Quitter le Congo, c'est la terre de nos parents. Libérer le Congo, la terre de nos enfants. Nous devons résister, les chasser à de nos frontières et du pouvoir. L'objectif de
ennemis, c'est d'abord d'éliminer les vrais fils du pays. Du pouvoir et de l'armée pour les remplacer par ces génocidaires. Légitimés par des élections truquées et nous esclavagisés. Quitter le Congo, la terre de nos aïeux. Quitter le Congo, la terre de nos ancêtres. Quitter le Congo, ah, c'est la terre de nos parents. Libérer le Congo, ah, c'est la terre de nos enfants. La Belgique quitte le Congo, Nations Unies quitte le Congo, les États-Unis quitte le Congo, Rwanda quitte le Congo, Uganda quitte le Congo, IE quitte le Congo, Angola quitte le Congo, les génocidaires quitte le Congo, vous devez quitter le Congo, car c'est la terre de nos aïeux. Quitter le Congo, la terre de nos ancêtres. Quitter le Congo, ah, c'est la terre de nos parents. Libérer le Congo, ah, c'est la terre de nos enfants. Les quitte le Congo, Kundabatare quitte le Congo. Libérer le Congo, libérer le Congo. Cozy. Bakanisaka nkoze bilingala te oyo kamalupa ekusikisa mabe komeka te motongai nazali elombe na utagoma ekolo na ngai mundande bakomikomikina ayebi minoko poni swahili ayebi kindande ayebi na lingala apanzi nyota yoka nkai lopite topema wana kimia telemala kisa nzoto ningisa loketo nyota osepelisi motema simba loboko topina soki otiki kopakola toko kipe kokangama mpona libela na luli yo mpona zali ya kokonda te nzoto efanda mabe oyo na Kiswahili tolopelaka mamake na mama Kalabanka bazoningana kamugira kwa kisimingele ndombe wo Kalabanka bazoningana kamugira kwa kisiba kwa kumputu Kalabanka bazoningana kamugira kwa kisimingele ndombe wo Kalabanka bazoningana mwana geto mingi saloketo lendo zo sala ezana tina te yangana yo eza ya makila ya masolo te kopukana te yaka tokangama tokatise bale bisanga tina boyoma nalakisi yo mabele bomengo ya panka nalakisi yo mabele bomengo ya mpaka nde biso tolobi ete wana ezalaki banka me bino bozali kolanda radio lisanga nde nalobi ete tozali koyoka mwa journal muke epesamaki na mokolo ya lelo na midi epai ya Radio Okapi avant tokota na mozindo penza ya emission na biso ya lelo nde ba mbote mingi bino nyonso tu bozali kolanda oya bino ebengami Radio Lisanga. Bonjour, le 42e bataillon des forces de réaction rapide des FARDC quitte la cité d'Ouvira en Sud Kivu. C'est après avoir récupéré un de ses soldats enlevés par des Maïmaï et fait une dizaine de morts dans le camp ennemi la semaine dernière. Nord Kivu, la MONUSCO renforcée patrouille vient de déployer 5 équipes de patrouilles de combat sur les lignes de front autour de la zone de Mbuzi, Bikenge et Runyoni. Nous serons au Bas-Congo avec la signature hier à Matadi d'un protocole d'accord entre l'organisation OEBK et l'agence de coopération japonaise JICA. C'est sur la maintenance du pont Maréchal Mobutu. Après de violents combats dans les moyens plateaux d'Ouvira, le commandant Mamadou Ndala a affirmé avoir retrouvé, il est des FARDC, il affirme avoir retrouvé 12 corps et des traces de plusieurs blessés évacués du commandant du côté des assaillants. Du côté des FARDC, il a reconnu que 2 de ces hommes ont été blessés par balle. Le militaire capturé le 12 juin dernier a été récupéré. Les fauteurs de troubles ont été mis en débandade et leur camp incendié, a ajouté la même source. La bataille selon lui a été lancée le week-end dernier sur ordre de la hiérarchie
offensive militaire sur 3 fronts à Lusololo, Kirungu et Kitundu. Fiston Goma pour les détails. Cette offensive intervient quelques jours seulement après 3 actes de sabotage qui ont défié les FARDC. Les assaillants avaient d'abord enlevé un soldat du 42e bataillon avant d'attaquer une position des soldats commis à la garde de la résidence du chef de l'État à Kabimba et de tuer 3 civils dans un quartier d'Ouvira. Plusieurs indices d'après le FARDC ont démontré que le Mai Mai opérait avec des combattants de FNL burundais en provenance des moyens plateaux. Le 42e bataillon spécial vient de plier bagage après une mission de 2 mois accomplie à Ouvira. Cette unité spéciale a réussi à récupérer un de leurs soldats enlevés depuis 2 semaines dans un quartier de la cité d'Ouvira. Le soldat Bahati Mudekerez a été retrouvé dans une base arrière de Mai Mai à Kitundu. Dans une interview accordée hier à une radio locale, le lieutenant-colonel Mamadou Moustapha Ndala, commandant de cette unité, a indiqué que l'offensive lancée contre les assaillants le week-end dernier était une vengeance des 3 actes de sabotage orchestrés dans l'entité sous son contrôle. Rappelons que cette unité spéciale est déployée à Bunyakir à la frontière avec le Nord Kivu. Entre-temps, c'est l'ancien 9e secteur, devenu 104e secteur du colonel David Rougaï Sengabo, autrefois basé à Kabunambo dans la plaine de la Russie, qui vient de prendre la relève. D'Ouvira Fistongo Mamayaba, la radio Kapi. Vous avez compris, Mamadou Ndala est donc le commandant du 42e bataillon des forces de réaction rapide des FARDC qui est en train de quitter la cité Edou Ouvira au Sud Kivu. Et puis cette attaque armée des hommes de Morgan mardi à Zouaïdé, c'est un village situé à 45 km de Mambasa, territoire de Mambasa dans l'Ituri. Selon les rescapés, le bilan est d'une personne tuée et 9 femmes violées, des chiffres confirmés par des sources locales et la société civile. Selon elle, les miliciens de Morgan procèdent aussi à un recrutement forcé de plusieurs jeunes du village. Les précisions de Jean-Claude Kabala de Radio Ramkeni à Mambasa. 9 femmes sont violées par les hommes des Morgan à Zouaïdé après leur entrée dans le village. L'une d'entre elles, avec une grossesse de 7 mois, se trouve dans un état critique dans les centres hospitaliers de la place. Le milicien recrute des forces les jeunes de ces villages selon les sources locales. Devant la résistance des jeunes garçons du village à intégrer la milice, une balle lui est logée dans la poitrine. Il meurt sous les champs. Certaines sources signalent des cas de torture à Caen, de refus de rejoindre les groupes et transporter les victimes. Cette information est confirmée par de rescapés et la société civile. Toujours selon les mêmes sources, plusieurs jeunes du village ont intégré la milice. Aucun chiffre n'est disponible pour l'instant. L'administrateur du territoire de Mambasa confirme les faits. Fossé Drakana s'est dit touché. Il demande l'implication des autorités hiérarchiques pour bouter hors de cette forêt ces hommes, car petit à petit, ils risquent de devenir grands. Mambasa, Jean-Claude Kabala, Radio Mkeni pour Radio Kapi. Au Nord Kivu, la MONUSCO a déployé des troupes sur les lignes de front autour de la zone de Mbuzi, Bikenge, Runyoni, une zone du territoire de Rutshuru occupée par les rebelles du M23. Au total, 5 équipes de patrouilles de combat ou SCD, Standing Combat Deployment, ont été déployées dans cette zone. Ces casques bleus ont pour mission d'apporter un appui logistique au FARDC en opération, mais ils sont là aussi en défensive en cas d'attaque pour assurer la sécurité des populations civiles. Bernard Nyangui revient de cette région. Son reportage. Nous sommes ici sur la colline Bouchandaba 1 à l'est de la localité de Ntamugenga. Les casques bleus y ont déployé 2 positions avancées des SCD avec des chars de combat en alerte. Bouchandaba 1 est à moins d'1 kilomètre à l'ouest de Bouchandaba 2 où se trouve la position avancée des FARDC sur la ligne de front ouest. C'est à moins de 4 km de la colline de Mbuzi qui est la position avancée des rebelles du M23, le commandant d'un SCD témoigne. Notre rôle ici correspond à notre mandat de protection des populations civiles pour assurer leur sécurité, mais aussi appuyer les FARDC en opération. Les SCD font non seulement des patrouilles conjointes avec les FARDC sur les lignes de front, mais s'érigent également en une base arrière pour appuyer les FARDC qui sont déployés en offensive. Un commandant compagnie FARDC témoigne. Nous faisons les patrouilles mixtes avec les casques bleus et ils avancent leur position aussitôt que nous avançons vers l'ennemi. Signalons que ces SCD des casques bleus quadrillent la zone occupée par les M23 sur l'axe Rumangabo pour le front sud, axe Rubar et Ntamugenga sur le front ouest et axe Rutshuru Bunagana sur le front nord. Un autre SCD est déployé à Kibumba, en territoire de Nyiragongo, non loin de la frontière avec le Rwanda. Goma, Bernardin Yangi, Radio Kapi. Direction le Bas-Congo, signature hier à Matadi d'un protocole d'accord entre l'organisation des équipements Banana Kinshasa Oebeka, entreprise de l'État qui gère le pont maréchal Mobutu de Matadi, et l'agence de coopération japonaise JICA. Il porte sur la maintenance du pont maréchal Mobutu. Le coût de travaux de maintenance est estimé à plus de 6 millions de dollars américains, mais les sources de financement restent à déterminer, dit Roger Nyampala.
C'est à l'issue d'un séminaire d'exposition des différents types de ponts organisé hier à Matadi par l'OEBK que ce protocole d'accord a été signé par les deux parties. Ce protocole d'accord est le fruit d'une étude menée depuis près d'un mois par les experts de la coopération japonaise et les ingénieurs de l'OEBK sur l'état actuel du pont maréchal de Matadi. Depuis 1983, date de la fin de travaux de construction, ce gigantesque ouvrage long de 722 mètres qui relie les deux rives de Matadi connaît un problème d'entretien intérieur. Les premières inspections sur son état ont été effectué en 2004 et 2005. Il était question, au dire du directeur général adjoint de l'OEBK, André Madiata, de vérifier une fois de plus son état. Les résultats ont montré effectivement qu'il y avait des rouilles de corrosion au niveau des câbles du dit pont. Ces corrosions ne sont pas alarmantes, il n'y a pas de danger aujourd'hui selon les experts japonais. Cependant, a fait savoir le directeur de l'OEBK, André Madiata, dans 3 ans si rien n'est fait, les risques seront réels, d'où la nécessité de réaliser les travaux de maintenance. Actuellement, le coût des travaux est évalué exactement à 7 millions de dollars américains, montant que l'OEBK ne dispose pas à l'heure qu'il est, et le gros du problème, c'est de déterminer la provenance de cette somme. Matadi, Guy Roger Nyampala, Radio Okapi. Fin hier à Lubumbashi de la 4e édition de l'initiative de commerce et d'investissement entre l'Afrique du Sud et la RDC. Pendant 2 jours, les hommes d'affaires congolais et sud-africains ont exploré les domaines d'investissement dans leurs 2 pays. Ils ont aussi planché sur le déséquilibre dans les échanges commerciaux entre l'Afrique du Sud et la RDC. Pour eux, la solution passe par l'intensification des échanges et l'exploration de nouvelles opportunités d'affaires. Jean Cantou. À l'issue de 2 jours de travaux, les 2 parties se sont dites heureuses des échanges d'expériences et d'opportunités entre elles. La partie sud-africaine était principalement intéressée aux domaines tels que l'électricité et l'agroalimentaire. Pour ce faire, le consul général de l'Afrique du Sud à Lubumbashi a encouragé ses compatriotes à investir au Congo, notamment au Katanga, qui offre de bonnes opportunités d'affaires. Les discussions ont généré des propositions d'investissement dans ces 2 domaines. Le représentant du gouverneur à cette rencontre a émis aussi le vœu de voir les Sud-Africains intensifier leurs affaires au Katanga. Toutefois, il a été relevé un déséquilibre dans les échanges commerciaux entre les 2 pays. Il y a plus des investissements sud-africains au Congo que ceux congolais en Afrique du Sud. La vice-ministre sud-africaine au commerce et à l'industrie pense qu'en multipliant de telles rencontres, les investissements congolais en Afrique du Sud pourraient s'accroître. Nous avons aussi à répondre à la question du déséquilibre, de la balance commerciale entre les 2 pays. Nous serons capables de répondre à ce genre de défis si nous continuons à travailler sur les propositions et les différents projets qui ont été mentionnés. Ainsi, Bernadette Tabete invite les opérateurs économiques congolais à aller aussi explorer les opportunités qu'offre l'Afrique du Sud. Lubumbashi, Jean Gandou, Radio Okapi. Et près de 350 000 déplacés de guerre vivent dans des conditions précaires dans le territoire de Dungu, en province orientale. Sans le comité de ces déplacés, ces personnes sont confrontées notamment aux problèmes d'approvisionnement en vivres et en eau potable. Ils ont aussi du mal à scolariser leurs enfants. Ces déplacés plaident pour l'amélioration de leurs conditions de vie dans leur site d'accueil. Leur comité l'a dit hier au cours de la cérémonie qui a marqué la journée mondiale des réfugiés. Jean-Claude Loki est sur place à Dungu. Le président des déplacés, Mbonivia Olivier, indique par exemple que le camp de Nanzawa, qui héberge 448 ménages, ne dispose que d'un seul puits d'eau. Pour s'approvisionner en eau potable, les familles doivent parcourir des distances parfois de 2 km. Les déplacés déplorent aussi le manque des moyens financiers pour payer les frais de scolarité de leurs enfants. À titre illustratif, Zongadi Marie-Jeanne, une des déplacées de guerre, nous a dit que 3 de ses enfants n'ont pu terminer l'année faute d'argent. Ces déplacés éprouvent également des difficultés pour leur survie. Un déplacé rapporte qu'il n'est pas facile d'avoir une portion de terre pour cultiver. Pour le chef du bureau du HCR, les contraintes budgétaires limitent sensiblement les interventions des humanitaires sur le terrain. Pour sa part, l'administrateur du territoire déclare que la solution passe par le retour de la paix dans la région. Pour ce faire, Christophe Ikando précise que le gouvernement déploie des efforts pour combattre les rebelles ougandais de la Elira à travers des opérations militaires qui sont menées en ce moment par les FARDC et les forces de la MONUSCO. Le Dungu, Jean-Claude Loki, Radio Okapi. Merci Jean-Claude, et c'est la fin de ce journal. Merci à vous de nous avoir suivis. Mbote mingi nde nazongeli susu na bino awa na microphone bolandaki ya mwa journal moke epesamaki epai ya Radio Okapi nde biso tozali kokoba se kokoba na mokolo ya lelo nde nalingi pe na sala mwa rappel na invitation oyo to pesaki communiquer nango mokolo oyo itiko leka mardi nde tolobi invitation yango ezali yango yo mokolo ya le 23 juin
2012 yango ingi koloba ete samedi oyo ezali koya le 23 juin 2012 Fondation Lisanga azali kobengisa ba Congolais nyonso tu pe na ba amina bango pona journée ya rencontre nde yango wana eko salama na place oyo ebengami Osira Groupe Albatros. Adresse na yango pe ezali Albatros Pad 68 na Amsterdam Nord. P à partir à Central Station koki kozwa bus 32, bus 33. P na kata Amsterdam Nord koki kozwa bus 38. Kokita na arrêt ya Johan van Hasselweg. Nde oya biso programme eko banda na 14h juste nde eko sila na 17h juste. Motunyo surtout oya kolinga azwa plus d'informations akoki kokota na site na biso yango wana nde ezali www.lisanga.nl ou abeti na Google Lisanga akotombe na site ya Fondation Lisanga ou akoki kobenga biso pe na numéro ya téléphone 06 20 9 4 58 96 na bandeli numéro na biso ya téléphone ezali 06 20 9 4 58 96 nde soki obengi na numéro ya téléphone oyo okoki kodepose mituna na yo nyonso tu nde toko pesa yo réponse pe na ba mituna na yo nyonso tu pe na ba information nyonso tu oyo kolinga ozwa ou obeti www.lisanga.nl ou obengi biso na 06 20 94 58 96 oyo ezalaki invitation oyo toutei ko tangela bino ya mokolo ya le 23 juin 2012 à partir ya 14h ti na 17h nde tokutani biso nyonso tu na place ya Osira Groupe Albatros na adresse Albatros Pad 68 na Amsterdam Nord nde ba mbote mingi tozali kokoba chez kokoba na radio na biso awa na kati ya Damsko. Balandi ya radio Lisanga to betela kibino nzembo oyo soki boyoki yango boyebi tina nini nzembo wana e betaka pona yango ezali banzembo oyo ebeta maka pamba te nde to sala kibino sin déjà pona toloba ete bino il faut bo sala nde nini Ken. Ouais, bonsoir bandeko balandi ya radio Lisanga vraiment bisi kanyoso o biso to zaleli na pesi bino monte na pesi biso mbote. Nalingana tuna. Allo. Ouais, nalingana tuna. Naoki oka nzembo oyo beti. Ya debu congolais. Na yoka pe ya bifuku mitano. Parce que nga lelo munoko nanga ekomi ya kofungwama, mutema nanga ekomi ya kofungwama. C'est-à-dire qu'à un moment donné, toki ko sala hypocrisie ou toki ko loba marambo msusu po to se pédissa un groupe de gens, mais à un moment donné il faut vraiment tout le tel que ça les nazana mtuna ya roloba
nzembo oto yoka. Franchement, pour moi, je sais pas, n'engana tuna soki ezali différent na oyo bifuku lupango ya bakamba beta parce que lupango bakamba beta pe hymne national na ndenge na bango na ebite soki oyo na uchi koyoka pe ezali babeti yango na ndenge na bango. Bon, balandi ya Radio Lisanga boyoki motuna oyo yo Emmanuel KN Wawina a posé ndenga na kolukila bino nzembo yango wana lifuku mi ya loyembo ya lokumu si je me trompe pas. Loyembo ya lokumu hein parce que ça déjà différent hein ba oyo na uchi yoka franchement ba mot ou ba phrase na yoka ngo ndenge mususu par rapport à ndenge na yoka lupango banka. Alors ozomona te que non tozo on est dans la merde tous. C'est-à-dire ba o ba beti boye ba o ba beti boye mais on en est où? Na zaliko bete la balandi ya Radio Lisanga pe na yo lo yembo oyo yo comme ça na fungula pe ligne batunyo surtout ba linga ba participer franchement dans le lot tous un système à vérité pour les parce que ce tolo ba vérité te tokeli bosote vérité ba lobi que non qu'on la caresse to yembango déjà qu'on la caresse avec tendresse la vérité elle ne s'efface au monilix ato bomi mutuko le logo boma mutu atana se ya mai atana kati ya zamba mais yeba qu'un jour la vérité finira par apparaître. Bon yango nde tosali côté la balandi ya Radio Lisanga loyembo la lokumu ça bango moko ba jige yango ngenge ba betela la yango Sina ebisaki bino mukolo moko te na kotelema soki bozoyemba nzembo na français bon na Kikongo na telemi na Chiluba na telemi na Kiswahili na telemi na Lingala na telemi toleka telema mwana Kongo bomoko na ya sambe bomoko na kopika pende pona bosomi to telemisa mitu mingunza maki pena bolamu tozwamba ya kokota na boboto baimboka na mosala tokotonga mboka kitoko koleka oya liboso na boboto mwana mboka yemba loyembo ya lokumu mokuismwa biso mukangano na lolendo sakula elembo ya pauni ya bisomani Kongo likabo Kongo ya Bangkoko Kongo ya bisomoka Kongo wa bolingo Kongo toko pandela mabele mayo pe toko kitola bunene mwanyo toko misato ya sanza motoba elengi ya moi na suka sanza motoba mokolo mwa mukulisi sala mutakoli mokolo mwa mukulisi tutele minangui elako ya bosomi oyo toko tikela bana babiso ona libela
sur la radio. Oui, balandi radio lisanga ndenge bouti kolanda wana oyo yo toti obeta ezali non bengo après sur la radio. Oyo tozali ko bozelama muke nazali na moto na linde nazali ko lekisa ye na radio. Allô? Bandeko ya radio lisanga. Donc vraiment na bolingo na lisanga parce que lisanga ezali eloko moko vraiment ya motuya lisanga talarara L-I-S-A-N-G-A lisanga, c'est-à-dire lisanga ekoza na bonzoto tout comme ekoza na kati ya bomoi. Alors tout ça ndeko na biso alinga intervenir vraiment ndeko mbote. Mbote kayen bon. Ouais, bien papa Yesu. Boni. Malam. Na landio ndenge au sali ko critiquer bandeko. Non, j'ai pas critiqué, mais j'ai juste dit ce que j'ai pensé parce que Zali Denzembo est différent quoi. Différent ni. Non, ndenge na yoki oyo liki ya balansaki, hein, ba maloba na yoko yoka oya bifuku lopango ya banka na sentir que ça na ba différence na kati ya ba maloba na bango quoi. Oui, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal parce que ya banje mbale au kesena. Mais Zali lo yembo ya lokumu, c'est-à-dire que les loso to yembi to yoki hymne national ya Hollande ata ba yembi yango soki na Groningen na ba oba ko yemba ngona Rosendal mais zalaka moko me ya biso to yoki malobeza ya okesana. Oui, tout à fait, eza ya okesana parce que eza ba hymne national mi balé ya okesana. Mais hymne national ezala mi balé te papa Yesu. Ezaka moko. Emmanuel, moko wana ezala zaïroise, mususu eza debout congolais. Oh, la zaïroise est debout congolais. C'est qu'on a affaire à des nations maintenant. Oh, Emmanuel, eza ba hymne national mi balé ya okesana. La zaïroise e betamaki na tango ya République du Zaïre. Eza maloba nango mususu. Ye abeti yango na lingala. O mususu na ya lupango ya banka. Soki nini oya loyembo la lokumu. Bayembi nde debu congolais na lingala. C'est ça. Tout à fait. Tokosa su magité po toluka kolobelo mususu. Te me magie ezaki tozali na la zaïroise ou be tozana debu congolais. Wana eza question mususu yo moko Luka peut sa réponse nango yo posa artiste ebinde bosala ka biloko na bino mutu azali na inspiration na ye azali na eloko yo ezali ne balobaka na néerlandais ko anspreken ye donc oyo ayembi na ye la zaïroise na ye bon tozala ki pe ba zaïroise eza histoire tokoloba tiko nini tozo histoire to boaki na mai eza su ko exister tanga pe histoire pe ya ba pays oyo ya ba Hollande bane bazape na ba biloko na bango ya histoire pe ba yebi o pe ba yekolaka o pe ba sala ngona ndenge ba sesa ala artiste donc ayembi nga yembi wana ngana ko peso ba réponse na place na été na nga kaka ndena loba pona ko corriger que eza banze mbale ya okesena moko wana msezali hymne national ya la zaïroise ayembi on a lingala mususu o ya banka ezali nde debu congolais baembi pe na lingala yango yoki maloba ezali ya kokesena. Mais papa siko Yesu siko biso siko au moment où on parle avec vous, au moment où on vous parle, siko toyemba la zaïroise na congolais ou be toyemba debu congolais au moment na présent maintenant toyemba siko nini la zaïroise ou be debu congolais na lingala na ebisi ngai mutu na yembi te. Donc soko lingi koyeba tuna ye soki yo lingi ba yebisa yo soki okoyemba ni na yebite yo soko lamuki soko yemba kango to soki yo pesa ka kolo na yo botondi na lamuki yo mais question no tuna nga te mais siko yo etant siko papa ngana tuni lokola mwana hein mwana ayekola ke papa siko yo etant papa mwana tuni yo siko tant tu biso to lamuka kata tozana luxe na radio awa toyembaka sikoyo waneza motu n'est pas papa parce que papa zali mo lakisinzela toyembaka la zaïroise na lingala toyemba debu congolais na lingala ozomona question ni ozo tunanga ozo mélanger ba situation belé hein
Bon, radio, et ceci, c'est là, ils ont commencé à me belé. Tozo Lobate, ceux qui toyembani na radio. Étant d'origine congolaise, na lobaki yango bien, tokoboaka histoire na bisoté, la zaïroise, ça fait partie, il y a histoire, il y a Congo, ils allaient hymne national, où il y a Betama et Ebami, et ngam na kolobelango le loté. Et zandenge zali wana. Wana mususu pe, ezali debu congolais, oyo ezalaki pe liboso, ezongi pe lisusu, ezali ndenge ezali wana. Ezali likambo ya l'État, ezali likambo ya mutu te. Oyo kotuna ngai, pongana loba. Mais l'été ezali batute, papa Yesu. L'été ezali batute. Batute ba composer l'État. Kasi yango nazo sayo bato bazo composer l'État, basali pe histoire. Histoire yango wana. Nazo loba bien que la Zaïroise ezalaki na deuxième république. Debu congolais ezali siko yozo tunanga tokobeta pe tokobeta soko lingozo na deuxième république. Ozali lié na émotion na ba sentiment na yo na nostalgie na yo. Alors betaka yango. Soko lingozo na réalité que ezali nini za betaka yango na tongo soko pesa kanza meno lokumu te na tongo po abateli yo la muki oyemba kande hymne national. Pona soko lingi oyezo te na kumisa d'abord nzambe après siko nazo yemba nazo luka siko na yemba hymne national oyo ya lolenge oyo etali ngai vraiment OK non lelo soki bazo matisa drapeau na kati ya mboka na biso esengeli to yemba loyembo wana parce que ezalami balete ezalaka moko. Mais il faut que pe awa boeto to fandi pe yo au salaki allusion na ba hollandais running et tout ça nan pe na mona te place ba on bazo matsa drapeau ba to ba tele mbazo yemba mbongo ça coûte aussi de l'argent il faut yeba bon na ebité wana sozo ba likamwa bazo matsa drapeau ba ko matsela yo drapeau na république o ya siko yote. Na ba hymne national ya république ya kala il faut payer quelque part peto sur la makambo yo to batfe ba ko so la quoi oyo eza on dirait toujours kanga malika moko neti e ko malokola nanga na yo to comprendre makam to zolo bate comme ça simple wa eza lo kwa siko yo pe okokino pe ko lo bate olingi no kaka Mobutu ndiaza président. Mais ezali eloko yo lingi mais est-ce que yango ndeko sala malelo wana ezapeli kamususu to tika histoire ezali histoire ndenge ezali wana to changer yango te to kolongola yango te ya za musicien aza artiste ba artiste yo pose artiste si tout à fait voilà à s'inspirer na yango lokola a monique azali mwana mboka biloko wana esengele kitoye bango pe na minoko na biso to bango mais c'est bien dommage que sur le plan officiel na cadre wana et beta makana minoko misusu et beta makana minoko na biso mon côté alors il fallait plutôt comment ande aspect oyo ko pesa bango chapeau ndenge bango bazu bayembi yango na lingala potang yo sala allusion na ba néerlandais bayembaka hymne national na bango na allemand te bayembaka yango na néerlandais c'est ça et donc il fallait plutôt qu'on apprécier yango wana non mais j'ai apprécié complètement j'ai apprécié mais c'est-à-dire que moi je suis confit c'est-à-dire que na même radio au même moment tobeti hymne national mibale la zaïroise et la congolaise c'est-à-dire que comme siko makambo a choix te wana siko olingo sa discussion moko inutile et ali kamba radio te ezali kamba musique ba artiste wana ba beti mais okotika ngana répéter likambo 1000 fois te ezali ba artiste ba beti ezali hymne national Emmanuel radio Lisanga ezali l'état congolais te ko se tromper te ko ça ba confusion inutile te c'est pas l'état congolais même na kati ya République démocratique du Congo aujourd'hui ceux qui ba sali émission moko o ezali basé na histoire ya pays et que baza ko sala référence na deuxième république ba kokipe ko beta na mobimba ou na parti hymne national ya tango wana ekozala ya Zaïre tala ba documentaire ba minde ba sala rapport au se référa ki na bollandais mais est-ce que l'histoire ya mboka na yo eza problème eza histoire ya mboka na yo ndenge ezalaki wana to ko changer ngote siko bazo boma batukuna na est na ba guerre wana ndenge zo salama o sepela nango te na ba viol wana nyusu après to ko lobaki non ba bomaki ba millions ya batute parce que to yo sepela ki bato bakufa
to ezosala yo somo mpo ndima yango. Alors wana eza ikamususu non histoire papa Yesu tout à fait ndenge salami wana si, ezali ndenge wana ebetami boye eza musique ndenge te betami na monité place yo zolinga komemango na likambo eza te Emmanuel vraiment excusez ngai na benga qui c'était pour te corriger parce que zaki na erreur ezaki nzembo moko te yo babeti yango ya kokesena ezaki banzembo mibale ya kokesena c'était juste pour ça ouais nde yango na benga ki po erreur ekobate bo continuer à programme na bino okobetisa ta na yo pamba parce que place ozo memanga na za kuna te donc papa Yesu na corriger erreur ozaki nango po bat bayeba ke non et ali ndenge ezali wana nzembo mibale ya okesena voilà ouais merci beaucoup papa Yesu na yoki ouais vraiment na yoki mais jusqu'à présent moi j'ai pas compris ceux qui tobetaka à partir des moments tobetaka la zaïroise ou tobetaka la congolaise ou tobetaka nyoso mibale parce que moi j'ai pas compris franchement hein à la radio ou soit kuna na mboka ou soit partout donc tobetaka la zaïroise ou tobetaka la congolaise parce que hymne national babenga yango chant patriotique ezali nzembo ya nation ou ezali ko présenter nation c'est-à-dire à partir des moments où tozoloba awa ya lelo tobetaka la zaïroise ou tobetaka la congolaise c'était ça ma question c'est simple. Mais Emmanuel, je t'ai donné une réponse aussi simple. Nalobi na yo, wane zali musique ou ba artiste ba beti, na ndenge ba sepeli ba beta l'inspiration nango. Radio ezali l'état te. Ezali eloko moko solennel ezako sale ma cérémonie ya l'état te que bazu ba beti oyo pona o banda koloba. Faut pas semer une confusion là où confusion ezali te. C'est ça. Non, mais moi, je suis dans la confusion parce qu'on a joué la congolaise, on a joué la zaïroise. Et je suis dans la confusion. Emmanuel, si tu es dans la confusion, ça peut être le fait, il y a et que Bambo Kanabiso est dans la stabilité. Yango mutu esali bino bo comprendre makamalamu ya mboka ndenge ezali te yango bozo zalaka souvent na confusion na makambo mboka bongo heureusement biso tozalaki tokolaki na tango ya stabilité et ben voilà toza koyeba kosala ba part des choses différence entre trouble instabilité na stabilité likamnyoso yango wana je t'ai expliqué c'est à prendre ou à laisser. Voilà. Tout à fait, mais nous maintenant développer makanisi au philosophie au salanini. Bon, on a ipsi OK. Au robebi satan na yo pamba na émission parce que wana ekozala sikoyo. Ozali libres en opinion na yo ndenge o mondeli makamdengo lingezala, mais faut pas ko attribuer na batumbu susu ba intention oyo ko prêter na batumbu ba intention bazana ngote. Non, j'ai pas prêté à personne. Mais moi, j'ai besoin de stabilité. C'est quoi maintenant? Nous avons besoin de stabilité. Moi, je veux la stabilité. Parce que moi, hein, vous avez tout à l'heure, comment dirais-je, comment je vais dire? C'est-à-dire que Koloba Makambuyaba, hein, les femmes violées, tout ça tout à l'heure. Nous maintenant, cette jeunesse, nous avons besoin de la stabilité. Non, voilà, nous avons besoin de la stabilité. C'est ce qui comment trouver la stabilité parce que au lobaki que non bisoto botamaki tant on a même moment oyo stabilité c'est là quitter na Congo ou na Zaïre dirais-je. Et maintenant maramusu se yoko ta les guerres tout ça et ça dit la part des choses mais nous avons besoin maintenant de la stabilité. Ouais, mais maintenant comment il faut faire pour notre comment maintenant cette stabilité au bino bozala nango au biso tozwa ki chancité au biso tozwa ki chancité ya kozana stabilité wana oui jana na utio benga susikoyo ngam nazana deuxième ligne parce que obenga na benga ki liboso na benga ki na mobile charge et sili et lié kata et c'est pesa nga signal bon na bengi siko na pareil mususu na deuxième ligne pour na bolexanga nango to continuer sur tout à fait ouais merci papa Yesu. Allô excellent na kati na mususu.
Oui, allô. Emmanuel, Bonsoir, ok, Papa Yesu. Ouais. Bonsoir. Lobaka soka yo lingaika to so la bon. To so la gas. Wana ezali sous la charge te. Tout à fait. Ouais. Non, c'est-à-dire ma question elle est celle-ci. Que ocho prononcé tout à l'heure que bino, hein, ba papa na biso, bobota makitangu mboka na biso ezalaki na stabilité. Biso ba oyo ba innocent to bota mitangu ya instabilité. Bon, maintenant biso to link to zong sa makambo na stabilité. Comment il faut faire? C'est-à-dire que pour na to zong sa makambo na stabilité, to banda ko yemba deux hymnes nationaux en même temps. Zana correction. Ngana lobite bino ba innocent. Mais biso vous êtes innocent parce que bino bobota maki na stabilité, biso to bota mi na instabilité, c'est-à-dire c'était pas notre faute. Batuna ki biso te que non, biso faut to bota na instabilité. Bino pe batuna bino te que bobota na stabilité. Zelanan tokende malembe tozo wela na welo te. Tozo sala nini li solo. Tout à fait. Nalobi bien ko bota mana kokola. Hein, tika kwa la trop sélectif et vous avez mabé. On a le bag, il faut pas qu'on prête intention na muto azaki na ngwanate. Donc na le bag ko bota mana ko kola. Hein? Ça va. Na obeka ko bota mate na ko kola. Bon, si ko question na o et aline. Question na ngezali ke o lobi ke bon. Ko bota mana ko kola bino bobota maki pe bokola ki na tango ya stabilité. Biso ba innocent to botami pe to koli na tango ya instabilité. Biso surtout to za ba innocent. Ben non, bino za na stabilité. Comment boko za ba innocent? Biso ndo to za ba innocent parce que to botami na tango ya instabilité. Donc biso ne ba coupable. Donc boza ba coupable té, c'est-à-dire que vous êtes biso to za ba plaignant. To kuti bino bozala ki déjà. Donc ceux qui bino bozala raté biso to linga to zalaté. C'est-à-dire bino bosali ke biso to zala, biso siko to yoko kuta instabilité. Siko to kolele pa nani, to kotune pa nani. Yo bana ipsa yo, hein. Bino ango bozaka banate. Eza pe na baleki pe. Tout à fait. Oui bi. Biso pe batu pe oyo ya bane onga na botamaki, bango batu babandaki mokilité. Ozomona. Soki na lobi no ndenge wana, c'est pas pour rien. Au moni bat lokwa ba biso boy. Hein? Ane oyo nga na botama. Na mokili soko tali eza na ba mouvement mingo oyo e salama ya batu oyo balingaki ba s'exprimer librement et batia makanisi mayele na bango pona ba société o baza ko évoluer. Donc tant nazolo bandenge wana nazolo bango na pamba te. Soki natali pe bato babotamaki avant indépendance na mboka na biso na ba comportement na bango pene bazalaka nango na makambo bango ba vivaki kuna et soko tali bao babotamaki na 59 60 61 na tango ya ba guerre ya ba sécession wana qui peut retrouver moi et l'homme. Ngana lobaki en temps cinquantenaire et salamaki awa. Il fallait to luka bato yo ya cinquantenaire. Ba bete la biso masolo ya ba vie na bango ba kokisi anniversaire 50 ans ndenge moko na République démocratique du Congo. Okolela. Tout à fait. Ouais. Papa Yesu. Ndenge ba mboka wana na Afrique sali lokote ba bebisa pe bato mingi ndenge wana. Ouais, tout sérieux. Non, tout à fait Papa Yesu. Papa Yesu na kati yote papa. Tozana tango ya stabilité parce que le baki bino bobota maki pe bokoli na tango ya stabilité. C'est-à-dire que masolo ya instabilité ezalaki soit avant bino soit après bino. Mais tout ça ce qu'on a na mémoire ya stabilité parce que le baki bobota maki pe bokola ki na tango ya stabilité. Biso to bota mi na tango ya instabilité. C'est ça la différence. Kasi c'est ça. Nde yango ezomona ba comportement na bino nalobaki ndenge wana parce que nalobaka oui oyebi nazo ebiso vérité yoka omoni batu oyo bakoli na tango ya transition hein na transition na deuxième république tala bango biende bazali okomona même ba comportement
ya batu tango na batu baza koyekola liberté d'expression soki eza nini oui batu baza koyekola ngo mais il faut mona ba comportement respect ezalaka te. Ouais, mais non. Parce que Mobutu ne respectait pas. Mobutu, il tuait les gens. Mobutu, il a tué des étudiants, tout ça. Mais comment, on apprend, et pas à ce qu'on nous, on a vu, ce qu'on a vécu, pardon, c'est ce qu'on va apprendre de cela. Nous, on a appris quoi? On a appris que Mobutu, abomi ba étudiant, na Lubumbashi. Mobutu, il a fait ça. Mobutu, il a fait ça. Mobutu, il a fait ça. Mais, tout à fait. Balobaka, tel père, tel fils. Emmanuel, oyebi likambu na mona kama mobulu suna sola na yo ko sauter na ba sujet et alaka pasi pona ko sisa likambu malamu nazo parler sur Mobutu te hein donc wana okomo basko likambu susu okoluka te pona otinda biso to za conclusion musu sur base ya sujet musu o ekokani te na otozoloba nazo banga likambu Mobutu te. Donc, je parle pas sur une personne, mais je parle sur ma situation. Naotaki ko évoqué la période de transition, la deuxième république. Et ça qui est pas ça qui président. Et nazolo batangu wana batu bazako yekola liberté d'expression, ba ebaki angote, il faut mona ba comportement même kutu ba oyopé ba zalaki ba botama pe ba kolaki na période ya stabilité, mingi na bango pe ba okomaki sokotali ba o ba évoluaki na période wana oyo ke bazaki na base ya bien te ba ebaki pe susu ndenge nini ya ko se comporter te face ya respect ya respect d'autrui. Ozomona. Bon, eza biloko na zoloba omoni environnement oyo mutu a évolué et je rappelle rôle munene pour na comportement ya mutu ana. Tout à fait. Eza te nazo pesa batu caché moko boyo yo ke eza pona bango ndenge wana libela bakotika la kaka bongo. Eza bongo te. Mais ezali nde naza ko apporter mo explication na ba comportement misusu. Tomona. C'est juste eloko nazo sala po edakape soki batu ba yebi ndenge wana pona koluka koyeba ndenge ya koede batu na ba comportement moko boyo bazanango. Nde yango mona ka batu musu bazalaka ya ba congolais musu mona ka ke moyen ya kosola na bango ezate parce que makambo ekota ya bango ya mutu te po bazomona deja okokomona ta musu ba conflit musu ezosama soki deja bozu ndenge olobi ke mukonzi aza tata exemple ya bana bon wana yo mtolobi te Mobutu aloba tata bomoko mama bomoko wana eza autre chose parce que tata pe azali yo pozo benganga papa mais ngam na boti yo te ah bon, donc, wana toko lukate to sala amalgame pona yango. Mais likambo yo ezali o toko kikota la wana ezali likambo ya ba rapport entre batu na batu. Même pe ba rapport entre batu na biloko na batu na banyama. Il faut pe retenir compte nango. Ce qui mutu ayebi ndenge wana nde akobanda ko comprendre ta on baza ko epsa likambo pour ça la part de choses. Mais ce qui mutu azomona nyonso eza ndenge moko akoyeba sa part des choses te likambo nyonso yango wana. Donc na tango batu ba évoluer na tango ya perturbation ya ba trouble ya ba confusion ya instabilité et komaka pasi pona batu wana ba se comporter na ndenge oyo enfin c'est dans une société ba ko s'attendre na bango ko ça un peu moi conformiste. Mais c'est ça quoi. C'est ça. Mais si ko to sala ndeni poto zonga la stabilité. Obino bo vivra ka obino bo botama ka pe bokola ka. Biso to botami sur l'instabilité. Non. To botami l'instabilité, to koleli pe l'instabilité. Bo comprendre un peu la part des choses, c'est-à-dire que parce que nous on est né to botami dans l'instabilité et to koleli dans l'instabilité. Qu'est-ce qu'il faut faire? Mais là c'est tout un programme. Et koko zalape mutabotami ne na stabilité mais akoli na instabilité to faire ça hein. Donc ne na lobaki eza cacheté ou les opérations mais et ko expliquer ba comportement msusu. Si tout à fait. Bon koluka stabilité et l'obité tokozonga hein na tango wana kala ndenge zalaki na ba régime na ba dirigeant wana
na ba hymne national na ba nini surtout parce que le loba beti de bou congolais mais to zongeli Congo na biso ala te ozomona donc yango wana problème munene biso ba congolais tozanango to lingi ko se limiter na ba apparence poto banda ko sala ba jugement lokolo yo ki ba embi boye lokolo moni mutu wana lati boye bazale to lingi ko se limiter na ba apparence to bando sa ba jugement il faut to luka ba fond ya makambo celui to luki ba fond ya ba instabilité o tozanango yango nde ekotinda biso pona to luka ko zwa ba remède o ekoki pona stabilité c'est ça likambo yango wana nde na kati binote ngai na lingi na pesa communiquer pona tokomi kopusana pene ya suka émission na biso nde balandi ya Radio Lisanga na zali koloba na bino ete to zali ko inviter bino nde to wana nde zali biso bato ya Fondation Lisanga to zali ko inviter ba Congolais nyo surtout pena ba amina bango na mukolo ya samedi le 23 juin 2012 à partir ya 14h ti na 17h nde tokokutana na place oyo bengami Osira Group Albatros na adresse ya Albatros Pad 68 na Amsterdam Nord nde mutu nyoso to akolinga aza plus d'informations akoki kobenga biso na numéro ya 06 20 94 58 nde 96 ou okoti na site na biso yango ezali www.lisanga.nl nde Emmanuel na pesi liloba pona to clôturer ouais to clôturer ka to loba boye nde na loba l'autre fois que biso ba congolais totika kotala makambo oyo e divisaka to e kabolaka biso mais quelque part to meka koluka makambo oyo e sangisaka biso kwa Lisanga na Lisanga na bukasi na buyukani nde tokolunga ngo